Babi na sali mpo moninga news kanga masolo boucle. Kanga ouais, pesa mwa message mpona bon tomoni yo na pota boye eza nini bauti obotola nga mbongo to na fete bakati nga pota na bana kosala résistance bazwi nga mbongo na nga bon ezalaki ndenge nini mpo babotola mbongo babenga ngo ndenge baosomba te bapesa nga mbongo 5000 francs après kopesa nga mbongo nazongisa bango différence ya 4000 nde bakangi mbongo to babotoli to après résistance nde bakati na bachete bazwi nga laka wana na komi nini wana ezalaki justement côté ya ACK Panza commune na bandani na ACK wana ouais, ouais. ACK ezala quartier nini bisengo oh, ouais. Okolobela bato bazolanda yo sikoyo, oyo sikoyo tolobelela general na biso oyo ya mboka awa na Kinshasa, oloba nini? Selon bato wana fo bakanga bango. Wewe nolobaka baluka kolandela bato ya bongo bakanga bango mpo tozala suna eseka. Nga nasepeli nango te to nasepeli te na mawa mingi nde bakati ye loboko mpena moto aluka mbongo na ye moto aluka mbongo na ye asimi mpe liche te me babotile mbongo babotile 150 000 francs nyonso bakende bati na mbongo zoki ngasani transport tokontinue kokontinue moto kuta apesi ye mbongo ingasani mon vieux oui nauti napesi mbongo ya kingasani napesi 3000 francs koma kingasani En tout cas, bakonzi ya mboka biloko oyo toza botala yango malamu mpenza, eza malamu te. Donc biso mpe tosepela te ndenge kaka balobaka o oh, bato basala te bakosala mosala te te mosala esalamaka nango mais sikoyo biso population tobebisa mpe mosala na repetition na bino. Mais balobaka bandal c'est Paris, biloko esali na bandal. Ah, oyo eza bandal c'est Paris sur te oyo c'est bandal ba criminel eza bandal ba criminel bandal ya Paris sur te po biloko boye tomona yango te mingi na Europe te. Na moi boye bana classe bazoleka basala biloko bongo. Tala nano omoni ke eza malamu te do somoni kaka sans franc na boko aboteli bo bana classe po osimba te. En tout cas bakonzi ya mboka mpenza bato ya boye fo bosimbaka bango mpe so bosimba bango bolibelaka bango sur te. Aseka kota seka wana sese wana mpo mama ya makele elaka faux terrain kuna bato ya mitema mabe balaka mingi bato oyo basalaka mabe na mboka kota seka na sese wana kuna balaka mais tomonaka baeglize eza na eglize ya mokuna ya monene ndenge nini bato mabe bakobomana wana bon sikoyo bango soki enete eglize ezali bakoya te mais balaka nzinga nzinga ankaka eglize esili baoyo batikalaka mwa nsima wana so mpe manevre mpe babelakaka bango mpe nsima seka wana wana mpenza eza mabe makasi terrain wana mpenza faux terrain ngai na bana banda na bana nsiri awa me wana faux terrain bopia bango etumba malamu po neti nga moto ya ndenge so nazwi ye so na mpe na mbeli nakobongo mpe motu monike so nga mpe na problème ndenge bana kingasali batumbaka na bango bango batie pine nde kingasali balapenaki moto abo bazwi ye pena balingi ye pine almet ale moto aziki tala pecho nauti kingasani alongwe kingasani ti bandal koya koluka mbongo sikotala beloko basali ye omonike reputation ke mabe ya bandal omoni teke bandal la faux commune ya Paris te mais bandal c'est ba criminel ça va bakasi ntango bakasi fort ndeti na babandal oyo bandal ya bandal monde mwa ya ambiance monde ya fali banini na bandal eloko mwa bandal ya bayanke ndeti nga nauti kasavubu naluka mbongo na nga sople nauti tiki ngasani kati lichette awa balie mbongo tu balie nyonso bongo fo bazongisa opération likofi so opération likofi ezongi bien ata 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 na tiri awa à partir ya ba 23 heures tunnel oyo okokota yango te bayeke baka fort banga message na ngai ezaka ye opération likofi ezonga bakanga bayanke tu otabisa yango wana na sanera faux fort vraiment faux merci. Bienvenue sur Lingala News Vérité na Vérité Contact nous sommes là. Babi na sali mpo moninga news kanga masolo boucle.